Amen libota. Amen libota. Amen. Buboto na komona Yesu. Bana nzambe eske sengo ezali? Kola limbisa na mwa retard ya mwa mke ya 15 minutes. Surtout pona bandeko bazana bandako bazolanda en ligne. Tozaki na mabongisi mosusu ya moto mata. Mais kola limbisa. Yango esike zoye moko na moko motema nezala kofungwama lelo ezali mokolo monene. Mokolo ya molimo mosantu oyo aza mosungi ayaki na tina sunga yo aya kotondisa na nguya tango zali kobelela Yesu Masiya na nzela molimo mosantu akoleka na tina na kosala kati na yo yango mokolelo motema ezala kofungama mayele no nyonso za na ndako na Nzambe ete molimo mosantu a manifester nguya no kati na mokolelo siko zwami yo za na ndako bisika ndenge na ndenge bo partager lianga na biso mokolelo nantine tenkola sala kat na yo isike zali moko na moko tokotele maboko na tolo bengani mabe satana santu yawe mozilanga nyonso zali podra seko na seko santu yawe mozilanga nyonso yozala ko zali seko na seko santu yawe mozilanga nyonso yozala ko zali podra seko na seko ya kubris bibisa molimo na mbino satan ozana ngoyate ko belema esika libota basangani kat na ndako na Nzambe bonsu baza bisika ndenge na bandako kolanda na nzela lini yo satan zana nguya te ko yakotaba conspiration na tinete lianga na biso moko ele kana kimia te ozana nguya te na kopimisa na komona Yesu bima kimia na komona Yesu kumure Yesu na kobele milimo nyoso bampate ba omona Nzambe ezana bolembo ezo ki se na bandako ezabisika ndenge na nenga milimo wana nyonso penes Masiya lungu na boka satan penes Masiya kimia na komona Yesu lianga na biso moko lelo pitwa mam ba cérémonie nyonso mokolelo za la mateya elendi seli cérémonie lambo ba intervention so mokolelo pitwa mam kimena komona Yesu kumbura Yesu na kobela moto penguya muli mosam kita kat na biso pilo na liangani tuna na sikoyo kimena komona Yesu santo yawe mozilanga nyonso zali podala seko na seko santo yawe mozilanga nyonso zali podala seko na seko santo yawe mozilanga nyonso yozala kyo zali podala seko na seko haleluya Kristo mokonzi moza seliko na setika komone kumsa pesanto lama teliko zongi samatoni na boka no tatana lokuma mono Yesu Masiya bolingono mono netana ngo batela kilibotro mwana nzam moko na moko susuni moko lelo yango babele mina ndako no kona ngoya bonsuna nzela lina bandako na bango bisika joye bango mwana nzam etu kwa kosala kata moko na moko mwana nzam tozana ko limeta na mopanga momu na siliko beta kona ngoya biloko nyonso epikama ke ziliko peso lokumtsa ipona tebe bisalianga na biso mwana nzam esiliko panza na pe mitema bandimino nyonso mwana nzam ezala sepa eno kona nguya ezala nzela lini yo bongisa nyonso mwana nzam ete distraction moko ezala te za ndako no mwana nzam ezala sike jobi moko na moko pona kulando moko lelo momu no telemisa na meso na pesa maboko na yo olata ba omu no bakosala tono moko lelo ezala moteza la prophète mwana nzam ba omu no bakosala ba service moko lelo kona nguya olata bango na tinete mwana nzam ba sala pona lokumu na yo ile kebele mikona ngwete ba yo kama lobero mwana nzam yango na pesa ngongo katima maboko na yo molimo no mo sante lata ba omu no mwana nzam pe o nyonso zena ndako kona nguya motema makanisi nyonso ezala sepa na yo na tikinyoso katima maboko na yo ngola makilane batela libota na yo lelo bikiro waseko amen boboto na komona Yesu tufani pona koyoka maloba moko lelo amen libota amen est-ce que bozali nesengo pona koyoka maloba moko lelo
yango moke mnoko na moko esike zwami ye akamata buku na santu tolina biso mokolelo ezali bongo na kondimana na kala na mokanda ya Isaïa chapitre 59 verset kotanga to molongo kotanga ezali bongo 19 ton en français Isaïe chapitre 59 verset 19 na kotanga na kombo na Yesu bongo longwa bongo bakoto san kombo na Yahweh longwa na elimu ele na ntango pe kembo na ye longwa na ebimelo na moi Njambi akoya lokola etima ejali kochola makasi oyo mpema na Yahweh ejali kopusa yango amen bomoni yango Esaïe chapitre 59 verset 19 tonalingala Isaïa 59 verset 19 natangi lisu na kombo na Yesu bongo bakotosa nkombo na Yahweh longwa na elimu elo na ntango mpe nkembo na ye longwa na ebimelo na moi Njambi akoya lokola etima ejali kochola makasi oyo mpema na Yahweh ejali kopusa yango amen na kotanga bongo na mokanda ya français mpona baye bayoka kalingana malamu te tolina biso mokoleza li bongo na mokanda ya Esaïe chapitre 59 verset kotanga bongo ezali 19 on craindra le nom de l'Éternel depuis l'Occident et sa gloire depuis le soleil levant quand l'ennemi viendra comme un fleuve l'esprit de l'Éternel le mettra en fuite amen amen Santo, Santo, Santo. Zambeta tamo ziranga nyonsi yozalaki yozali pozala seko na seko. Santo, Santo, Santo. Zambeta tamo ziranga nyonsi yozalaki yozali pozala seko na seko. Santo, Santo, Santo. Yahweh zambeta tamo ziranga nyonsi yozalaki yozali pozala seko na seko. Alléluia, alléluia, alléluia. Kristo mokonzi moza seliko na seko mare kusa pe santo lama. Taliko zongi samatoni na mboka no tata na lokuma mwana Yesu Masiya. Na bolingo mo nene tanango batela kilibotro mwana nza. Poso mbozalaki na bango pe mokalezi ni mokolo mwana mwana nza. O babele mina ndako na yokolo na nguya. Kwa ko kumisa ko sangana ntoto na makina na yo. Pe ko yoka maloba no mokwalelo. Yango na pese leko katuma boko na yo. Mo mo evangeliste no tremisina meso mo santo mwana nza. Ola temo bimba ko na nguya. Pela mongo pe mo no prophète mwana nza. O utiliser bango puissama kolo na nguya. Malobe kumakatra bango zala eute pa na yo. Pe bandibino nyoso ko na nguya. Yazala baba zomi na ndako. Yazala bazomi na ndako na nza. Bango nyoso mitema na bango ko na nguya. Yazala kufunga pe tona nesengo. Puna ko yamba maloba moko lelo. Na tiki nyoso katuma boko na yo. Kimia ne batela libota na yo. Lelo le bikiro baseko. Amen. Amen. Boboto na komo na Yesu. Oko bandela kotanga makomi pona ba mona ki malamu te to ba bazana ba Bible te tolina biso mokolele zali bongo na mokanda ya Isaïa chapitre 59 verset kotanga zali bongo 19 to Esaïe chapitre 59 verset 19 na kotanga na kombo na Yesu bongo bakotosa kombo na Yahweh longwa na elimu elo na ntango penkembo na ye longwa na ebimele na moi Njambi akoya lokola etima ejali kochola makasi. Oyo mpema na Yahweh ejali kopusa yango. Amen. Amen. Boboto na komo na Yesu. Bana nzambe moko na moko kanga buku na Yesu motema na nyonso makanisi na nyonso. Bele misa mpa na Yesu Masiya. Nantineta kwa kosala kat na yo oyo kanina ina mokalelo. Nantinete kwa kokango leo mokolelo oyo yaki na yango oya motuya oyo zali kotungisa yo oyo zali kopeso kimia te mokolelo na tolia mokolelo nde kolo akomi monisa kat na yo akovanda kat na yo nantinete za solution amen libota amen mana nzambe boyoki ndenge makomi etanga bi mokolelo pona nini malobe ye mokolelo lelo ezali mokolo monene mokolo ya Pentecote oyo
Ye molimo mosantu ayaki kati na moto kukangola moto kosunga moto lokola mosungi. Molimo mosantu oyo utaki na mboka na tata o Yesu Masiya alobaki na ntina na moto ete nga nazali kokende na kotika bino bitike te na kotindela bino molimo mosantu. Ye wana azali mosungi monene akoki kokamba bino na makambo nyonso. Bokotambola nde na nzela na ye, bokotosa ye, pe ya kozala molobeli na bino esika nyonso ekozwama bino. Soki bobeleli ngai molimo mosantu, ngai na kofuka mepai na Yesu Masiya, na lomba Yesu Masiya alobe pe na tata na nzela molimo mosantu, tata ayoka bino. Amen libota. Amen. Pona nini tole ye mokolelo pamba te solo baike balobi tondimeli toyamba molimo mosantu toyebi ye kasi lelo baike kolela bampasi zokande présence ya molimo mosantu kati na moto eya kopesaka solution epesaka kimia ekangolaka na ntina te moto kolela esila po ete azali mosungi. Kasi pona nini mosungi wana misana nango ezali ko misana ezali kosala mate kati na yo azali kosungo te pona nini tina ezali to ezali te ntinda ezali esengeli mosungi ye molimo mosantu asungaka yo butu na moi tango beleli asala kati na yo kasi lokola bampasi ezali kokontinue azali kosunga yo te tina ezali ntina nango ezali nini pamba te moto azali kotambola na masumu, moto azali kosala makambo azali kosepelisaka yawe te, moto azali kosala mabe mingi, moto azali kosala bamposa ne moko bamposa mosuni. Yango ye molimo mosantu oyo aza mosungi oyo aza molobeli na yo misala na ye ezali kosala makati na yo soki moke te. Amen libota. Soko tali malamu po ete masumu to mabe yango na nekanga matoi na etata po ete yoka yo te. Tango ozali kosala masumu ozali kosala ezali kosepelisa yawe te, yeba ete matoi na tata ekozala kokangama ata kokobelela ye akoyoka yo soki moke te. Amen libota. Nango tata lukaki solution lobi me moto azali kotambola na mabe azali kotambola na masumu bato nga nasalaki lolenge na ngai bongo lelo bato bazali kotambola na masumu ete kimi ezala kati na bango te bapimeli bango bokontina likolo na ntina ete mabe na bango misala na bango yango nekangi matoi na ngai tata nazali koyoka bango lisusu te ete soki kufe ye moko lelo ete bamona mboka na ngai soki moke. Amen libota. Yango tata lokola lingi moto atalaki alobi te nakoki kotika moto te lokola nga nateki moto na ntina ete aza na kimia asalaka makambo ekosepelisa ngai na ntina na gloire na ngai na ntina na lokumu na ngai bongo lelo moto akoyi mosika na ngai mpo na etamboli na ye mpo na masumu mpo na mabe azali kosala yango tata alobaki te esengeli relation wana ezonga lisusu ete ngai na moto toyokanaka. Amen libota. Yango alobaki esengeli nakita akitaki na nzela ya Yesu Masiya atindaki Yesu Masiya abikende Yesu ayaki andimaki anyokoma mpo na yo ete bondeko na yo relation wana oyo ekatanaki na tata ete soki ozali kobela tata ayoka yo te Yesu ayaki po ete akozongisa relation wana. Amen libota. Yesu ayaki kopamela mabe nyonso moto banaki kosala alakisaki nzela abite tika mabe sala malamu tambola na nzela boye ete tata sepela na yo tika kosala makambo oyo makambo ezali kosepelisa tata te tika yango. Amen libota. Yango na Yesu ayaki mission na yango wana tango yo zali kotosa otiki makambo wana nyonso bondeko na tata ezonga te ekozonga. Amen libota. Amen. Pamba te moto akomaki mosika na tata na etamboli na moto na masumu na makambo bali kosala yango tata akomaki mosika na moto
kasi Yesu Masiya tanga yaki apamela mabe to pamela te apamela ki mabe ayako pamela masumu ete yo moto telema olonga na mabe osala malamu tango zaliko tambola na maloko na Nzambe waliko tosa Yesu Masiya otiki mabe zaliko sala malamu tata ayoka to yoka yote akoyoka yo tango zaliko bele butu na moyo akoyoka yo amelibota yango Yesu Masiya ayaki amelibota. Est-ce que c'est ngozali? Est-ce que c'est ngozali pour Yesu Masiya? Oya yaki po luka solution na tina na yo. Oya yaki po zongi sabonde kono na tata. Oya yaki na tina ta pambela masum. Oya yaki po lection zela. Ete bonde kono zonga pa na tata. Alléluia. Amen. Ezala ki na nzela moto mosusu ki moke te. Kaka Yesu Masiya. Kasi Yesu Masiya leka la kisa ki patala kisi nzela. Kasi suka mission otata atinda ki ekokisa maki pesengela ki azonga na mboka na tata. Nengi boyoka ki liteya ole ki sabele ki. Esengela ki ete ya zonga. Na ntina te solution so makanda bino mosungi ayande ye molimo mosantu. Yesu alobaki na bango ngai nazali kokende. Loko nazali kokende na kotika bino bitike soki moke te. Na kotinde na bino mosungi ngone molimo mosantu. Oyo akotosa mosungi, oyo akotambola na malako na mosungi, oyo akotambola na nzela mosungi. Yeba ete tango zali kobela tata mosungi akosunga ete mabonde ina yo wana tango beli tata mosungi akoyoka akomema malobane pa na Yesu Masiya. Yesu Masiya akofuka bana tata akopesa raket na ntinete makabondo se kokisamela yo amelibota mulimo mosantu na ntela mosusu ki moke te atinda ki molimo mosantu oye moko Yesu Masiya alomba ki pe tata abaki tata lokola ngana zali kokende esengeli bato batika na bitike te pwete ngana lakisa ki bango nzela esengeli molimo mosantu ya atika na bango abana kosunga bango pe molimo mosantu ekorapele bino maloba nyonso oyo ngana lobela ki bino na ntango pase koya minyoke koya molimo mosantu akososolisa bino ete boyika mpiko bozonga sima suki moke te amelibota yango molimo mosantu ayaki molimo mosantu azali moto kolinga te oshozifiaka ye ozwaki lokola eloko te azali ne moto ye akosala kati na yo po ete azali mosungi na yo tango mosungi azali pene na yo bana Nzambe na ba difficulté nyonso na ba mpasi nyonso mosungi asunga to sunga te akosunga yo na kozanga bana Nzambe aluka solution te akoluka leo solution libere na libera. Alléluia. Amen. Mosungi yako ya bana na Nzambe po asala kati na yo petanga ko ya bana Nzambe akoya na tinete apamela mabe nyonso akoya kopamela mabe nyonso akotalisa yo akososolisa yo o ezali mabe o ezali malamu sala oyo ya malamu kola sepela na yo kosala oyo te soko sali tata ko sepela no suki moke te yende molimo mosantu abana kososolisa yo nyonso wana amelibota ato mane ko tambola mabe o mane ko tambola na nzela yawe te kasi molimo soki aye akososolisa yo akozongisa na nzela akoloba tambola boye po ete tata sepela na yo tango tosi ye otambola na malako na ye soki pase ye obeli tata ayoka te akoyoka yo po ete tosi molimo mosantu yene molimo mosantu mutakobongisa rekete no pe na tata po ete tata andima yango amelibota yango alobi moko alelo tant molimo mosantu ekoti kati na moto bana Nzambe changement eyebi kozala kati na yo moto nyonso ayamba molimo mosantu si molimo mosantu evandi kati na ye changement ekokota kati na ye makambo nyonso bana kosala ya mabe bana Nzambe molimo mosantu abana kososolisa yo ete o ezali mabe tika mabe sala malamu amelibota yango nde mokola lelo
Molimo mosantu aye kat na bino mokwalelo. Ako vanda kat na yo. Pwete baike balobite ngana sina yama molimo mosantu azali kat na ngai. Mais mokolalelo alobi ete molimo akima kat na bana nzambe pamba te o respecta qui était, o tosa qui était, o tambole kina mala kuna était, masumu na yo, bipengo na yo, yango molimo mosantu akenda azala kana osusu ki moke te. Tango zeli kobela tata koyoka yo sugi moke te. Pwete mosugiye molimo mosantu oye segeli ame mabonde no pana tata yesa longwa kata yo satika yo yango mabonde ko manga na tata sugi moke te. Yango mokololo ayeli susu azonga kati na yo. Akozonga na banani boba kofungula motema na bango bakoyamba ye mokololo akozonga kovanda kati na yo na bampasi na minyok na mitugiselo nyo soko yamba vanda kati na yo soki mpase ye akobundela yo. Amen bota yango nde litera na biso mokololo ya lobi bokoto saye peke mona tata ekomona na kati na bino pamba te tango bozali kotosa molimo mosantu bozali kotambola na malako na ye bana nzambe nyonso zali koloba na bino bozali kotosa bozali kosela yango yeba ete tango beli tata ayoka te tata koyoka yo na bampasi na minyoko akobundela yo pe tango bundeli yo opamwami lokumu na tata mona na te ekomonana pe tango ya vandi kato bana nzambe ayako nyataka misala nyonso oyo Satan alona kati na nzoto na yo. Pwete nzoto na ezali temple na Yesu Masiya. Ese molimo mosantu zesika kati na nzoto na yo. Oyo ezali milimo na mbilo. Ta molimo mosantu vali kati na yo. Yango moke bana kokima. Molimo mosantu bana kobenga na nyonso. Ba malade. Bio tutu nyonso. Mikakatano. Kozanga libala. Kozanga kobota. Milimo na nyonso. Ta molimo mosantu ye. Eko benga na yango libela. Amen. Akokende bango moko bakokende kwete bamoni te nguya moke koti kati na yo bakoki ko résister na nguya wana suki moke te yende molimo mosantu molimo mosantu abanga keloko moko suki moke te oya yambi molimo mosantu nyonso ekomaka possible mpo na ye. Amen bota ata likambo wana bana nzambe solution bali kozwama te kasi tango molimo mosantu aye kati na yo yeba ete tango ozali kosala ozali kotosa ye ozali kobelela ye solution ekozwama. Amen bota yoka misala molimo mosantu kati na moto yango boyoki na suka ya lobi ete na ntango wana mikakatano nyonso bitumba nyonso koyela yo wana tata koya akointervenir na nzela molimo mosantu akorepousse ba force nyonso ya mal oyo etungisaka yo bampasi yo bitumba nyonso ozalaka nango ntango molimo mosantu avandi abitango kobelela tata koyoka po ete na nzela molimo mosantu akorepousse ba force wana nyonso ya mal mikakatano moko bampasi moko ekozala na yo soki moke te. Amen libota yango ekoloba moko ya lelo eloko mosusu te bana nzambe kaka tango vandisi molimo mosantu kati na yo oyambi yango yeba ete bana nzambe nyonso kosenga na nzela molimo mosantu akosala kati na yo po ete sa molimo mosantu bana nzambe yeba ete ozali pamba eloko moko te yebi kosala makati na yo soki koleka na nzela molimo mosantu te po ete tango Yesu akendaki atindaki kaka molimo mosantu nde na nzela molimo mosantu bana nzambe nde solution makambo ezali kotungisa ekozwama. Amen libota tala présence ya tata kati na yo bana nzambe na nzela molimo mosantu akosala akobongola makambo na yo nyonso oyo ezali kolela akobongola nango esengo oyo ezalaki mpasi akobongola yango esengo oyo ezalaki balobaki ozangi yako ya kopesa bozwi ata lole kangamaki mpo na yo kasi na nzela molimo mosantu bana nzambe tako ndimi yango ozali kotosa yango tako kolala mpongi molimo mosantu akodefendre yo mpo komona miso na nzambe. Eske sengo te kasi ezali na condition yamba nde molimo wana tosa yango tambola na yango respecte ba principe na direte kwa kosala kati na yo
atako lelo lali pongi bana nzambe molimo mosantu akolobela yo alobi te ozali moyenge bene atosaki molimo mosantu atosaki nyonso yango tata na présento epai na ye ete bokonzi likolo lole pesa mela ye amen libota kasi mpona nini bana nzambe bampasi minyoko ezali kuumela kati na yo pamba te tala etamboli na yo molimo mosantu sakima yo po ete ozali kotambola na masumu ozali kosala mabe ozali koyokisa mawa Bible elobi boyokisa molimo mosantu mawa te po ete makambo ozali kosala ya mabe wana bana nzambe ezali kopesa molimo mosantu mawa kasi alobi chola tuka tata tuka mwana kasi molimo mosantu soki moke te oyo akosaka na molimo mosantu bana nzambe wana kufa eya to eya te ekoya amen libota yango respecte molimo mosantu wana vandi kati na yo ya kosungola makambo nyonso po ete soki azali te bana nzambe okosala eloko moko soki moke te yenge azali mosungi azali na makambo nyonso na badifficulté akoya po asunga yo me sikoyo soki yo ozosepelisa ye te soki orepousse ye soki akima kati na bana nzambe nani akosunga yo na maladi na yo wana na bitumba oza nango bilakeli mabe wana nyonso nani akosunga yo yango bana nzambe bobutwa mokolo lelo ezali mokolo monene o molimo mosantu akoya kati na yo vanda ete soki relation na yo na tata esilaki abi mokolo lelo akozongisa so alliance wana na yo na tata akodefendre epai na tata akolobela epai na tata ete moto oyo azali ya ngai po ete aluki maloba na ngai azali kotosa ngai ete yo tata tala likambo na ye tala problème na ye opesa solution amen libota yango aye mokolo lelo bana nzambe fungola motema no lelo ezali mokolo monene po ete ntango molimo mosantu avandi kati na changement fe kota kati na yo bana nzambe ndenge oyaki liboso kasi ntango molimo mosantu ekoti kati changement bongo wana fe monana kati na yo soki ozali moto okolela so soki moke te po ete molimo mosantu eza na nguya molimo mosantu eza na richesse nyonso epesameli ye soki osengi ozwa tozwa te okozwa yango kolela kati ekosila amen libota bongo yo mpona ni epesamelako te bana nzambe kanisa nano malamu aza mosika na yo bana nzambe lela alobi mpusana mpe na ye lela omikitisa liboso na ye osenge mpe na ye ete azonga lisusu avanda kati na yo asungaka yo azala molobeli na yo ete baproblème na yo bampasi no nyonso solution epesamela yo amen libota kaba tala David bana nzambe na psaume 51 alelaki ebe importance ya molimo mosantu abi na tata kolongola nga molimo na wana bula soki moke te po ete solo soki elongwe kati to bana nzambe esili vi na yo bebi okomi ebembe bana nzambe molimo mosantu mosungi monene molimo mosantu yenda kopambola yo molimo mosantu yenda kofungula banzela na yo nyonso molimo mosantu akopesa solution na mitungisi na yo molimo mosantu ye wana akopesa yo kimia pe ayaka mpamba te ayaka nde na nguya tango beleli na mopanga na nzela molimo mosantu mopanga wana ekokata bayinino nyonso amen libota pe molimo mosantu akososolisa ko makambo nyonso oyo nyonso elingi koya liboso na yo na nzela molimo mosantu akolakisa yo polele tala oyo asala kompasi tala oyo nzela wana kokende te ke banzela oyo soki okei okende kokufa ke banzela oyo soki olandi yango okende kokufa olingi kobima alobi kozwa nzela ya gauche te kende nzela oyo pamba te soki oke nzela oyo kuna na liboso bayangelaki yo miango po ete amonaka oyo ezali kosalama sikoyo oyo ekoya no eleka amonaka yango na nsima nyonso wana po asala kati na yo amen libota ayebi kotika soki molili te akososolisa yo maladi ezali kotungisa yo bana nzambe oyo na ndako na nzambe atrave baongo na nzambe baprofete molimo mosantu akoloba alobi tala mama oyo likambo ezali kotungisa ye ezali likambo oyo bosala boye ala na mabondeli atosa likambo oyo soki otosi misala esalama to esalama te ekosalama kasi alobi tosa nde molimo mosantu ye moka gideo na makambo nyonso tikela
nzela. Belela ka itango nyoso bana nzamba kosala kati na yo. Soki ete en passe. Molimo, molimo, molimo santo, yakakutala biso. Molimo mosanto. Molimo, Gaina sengina zambe tata, sengina zambe mwa. Zambe molimo santo, gaina sengina zambe tata, sengina zambe mwa. Zambe molimo avant de suivre condikat na yo tosa tambola na ye tosa ba principe na ye ete misala molimo mona na kat na yo makambo bana ko sala nyonso oya mabo bana ko sala changement mona na kat no bokolelo esiko bana ko tuka bato kotonga komitombola molimo mo santo tango esika kat na yo makambo na nyonso ko sila oko changer okoma moto komikitisa moto ya bolingo moto kolinga ka bato moto kolakela mabeso ki mokete moto pambola katango nyonso moto asengela ka batu ngolu pete molimo mo santo vandikat na yo mabe nyonso tikengo kona nguya okolingete Psalm 133 la kat na yo boyoka na kana batu tango nyonso esprit division ekolongwa kati na yo pete molimo mo santo esa zibo kondikat na yo boyoki yango boboto na komo na Yesu. Santo, santo, santo. Sambeta tamo ziranga nyonso zala kozeli seko na seko. Santo, santo, santo. Sambeta tamo ziranga nyonso zala kozeli pozela seko na seko. Santo, santo, santo. Sambeta tamo ziranga nyonso zala ki ozeli po kozela seko na seko. Amen. Amen lingoma. Boboto bolingo bosemo na nkomo na Yesu. Bonne fête na mutu nyonso na bandeko bazana kati na ndapo. Oyebi modèle boyeli lelo ndire za fête te bino sala ka ba fête te tango yo sala ka anniversaire na yo sala ka ndenge nini zwa mo passe bolingi pe ba anniversaire mingi zwa mo kolono ya anniversaire yo sala ka ndenge nini elongi ako kangama ezala ka ndenge nini esengo otandi babuji wana ezaka ka yo na yo mais nkola alobi lelo eza anniversaire ya molimo musanto oye pesio bomoi oye pesio kimia oye sungi yo. Mais pourquoi ba ko sepela te nkolo yeza lobi lelo eza retour ya molimo musanto na ba affaire na kati na mokili nde ba bengi yango Pentecôte nde lelo. Pourquoi? Parce que kimaki ekendeki ezalaki sute oyebi bakoko na bino Adam bazalaki conduit l'Esprit Saint molimo santo ezalaki na kati na bango bayebaki pete ke bazangi bilamba
pourquoi babandaki kotosa nkolo ntino moni lokola bazalaki na molimo santo tango nzamba asali mokili asali biloko nyonso asali na bibwele apesi bango nzela bapesa bibwele nkombo me basalaki yango na mosuni te basalaki yango na nguya ya molimo mosantu oyebi mokili bibwele eza ebele yo kutu soki batuni yo okokoma kutu ata na 10 to okatani me bango na mayela molimo santo bazalaki nango bazalaki obligé molimo santo egidaki bango bapesa nkombo na bibwele moko et puis Nzambe atielaki bango jardin bino kasi ne jardin yango eza lokola ba jardin ya bino ezalaka na ndako na yo damu sopo ezalaka nango pete non wana ezalaki etandi ya monene eza na ba rivière eza na makambe ebele ba cultiver mpe ba garder yango na nguya ya molimo mosantu apesi bango nyonso apekisi bango mbuma oyo ezolakisa mutu mabe na malamu bolia te yezalobi mwasi azalaki séduit mwasi azimbisaki mwasi apengwaki mwasi azimbisamaki apengisi mobali na ye nkolo alobi Adam azangaki botosi apeshaki volontairement parce que azaki capable pe aboyi koyoka makamosi ayebisi ye mais ayoka te tanga yoki Nzambe te alors molimo santo elungwe ekwaki egide bango ekwaki etambusa bango ekwaki epese bomoi alungwe azongi batikele bingongolo ya mpamba Amen ngomba evanda tamulai molimo santo ezasu na kati na bato te bato bazalaki sans esprit saint ekomaki Nzambe aponi bato ya kopona po ete apesa bango molimo santo apesaki baprofete apesi basacrificateur apesi baroi ezalaki na mutu nyonso te ndenge eza lelo molimo santo akoya asali misala na ye ake na ye yo moni ata ba David balongaki babitumbo ozomona na ba Goliath mais ezalaki onction ya molimo santo grâce à l'Esprit Saint soki pour l'Esprit Saint te bela longa te soki aye asali musala na ye molimo santo akei mais lelo na ngolu na Kristo na liwa na ye na bolingo na envers moto nkola alobi ete asopi molimo na ye na moto nyonso bana bino basi na mibali bakosakola mikolo bakomona bandoto basali na Nzambe kamsele kosalema na ngolo na grâce yango boyoki molimo elati évangile mokolo asaba ateyaki bino Pâques yango eboti molimo santo liwa na Yesu Kristo yango alobaki ezali avantage na kende soki na kei bokozwa litomba liwa na Yesu Masia eza molimo santo po ete epesa mutu mayele epesa mutu nguya bandeko sans esprit saint mutu akokotika mabe te sans esprit saint mutu akokolite na satana te Amen ngomba yango alobi ete molimo santo azali mopesi na bomoi soki bato basosolaka lelo eza mokolo ya kozongisa matondo epai na ye ya kobeta maboko ya kobeta nzenze ya kobeta nzekezeke ya kobeta milolo ya kobeta basifle po ete aza Nzambe et puis Nzambe aza souverain ya salaka eloko ya alingi soki alingi mutu alingi ye kaka
Yo talaka mokili mobimba. Bikolo combien? Batu combien? Mais nkolo Yesu masi atiki bango aponi yo mposu mwindo apesi yo molimo mosanto. Yo kasi ozu yango po yo za kitoko. Po yo za malamu. Po yo leki na nguya. Po yo tambula ka malamu. Ozu yango na ngolu na makila na Yesu Christ. Na grâce. Eloko bapesi yango na ngolu. Bapesi yango na bolingo mérité te bapesi yango. Basalaka nango nini? Mais babatelaka yango. Est-ce que vous avez yango? Mais il faut battre yango. Mpela moko na ntoma pole yizo la Kashmir. Oyo nzamba pona kiye apesi mulimo santo. Amerita kite. Ezate ka l'équipe atunios apesi na ngolo. Azalaki obligé à battre yango. Atambula na yango. Atambula ndenge yango elingi. Yango lelo bino bobiki sami. Eloko ozu yango na ngolo. Babatelaka yango. Eza na bato musu tilelo. Bazoke na Jérusalem na mira lamentation. Bazo mulimo te. Eza na bamususu lelo bazoke na mangenge kuna 2 mois 3 ans akene kobondela. Poazo amulimo santo. Bazo yango te. Eza na bato musu bazokota ba université ya minene. Ba yebi makomi na mutu, mais baza sans esprit saint. Nkola yebisi bandeko na bini na ntongo. Ba américain moko bazalaki na église, basambelaka. Baza ba responsable, baza na mbongo, baza na tout. Mais il faut remarquer que malgré bazana bambongo, malgré bazana makamnios, malgré bazoteya, mais ba remarquer que bazangi lokomoko ya mutuya, comme nango mulimo santo. Babi non. Tous obligés, to tambla na mokili hein. To ke kotala mboka nini, to pe église nini, oye les ane loko ya mutuya mulimo santo, biso pe to zwa yango parce que boyezo kokate. Est-ce que vous avez mais vous avez tata mon bon côté, vous avez kilo pour les gabas en tongo, vous avez bon qui peut vous saluez le côté. Hein, voilà. Alors, bah où les États-Unis, babando tabola. T'as les États-Unis, tu comme na Congo, mboka combien? Bah tamboli na l'église combien? Bah côté la bisika combien? Obi, bah américain, bah ça le coup la binouté, hein? Nous sommes moko bozo kabola 10 personnes en côté. Bango baliaka nsoso mi bale mutu moko tala bambinga mi bale tole mileni milai. Bandeko bakota na kasavubu nzembo ezo yembama molimo santo ezi bambinga mi bale okuna kekuna bandeko bayeko confirmer que eloko ya mutu ya toza koluka yango oyo oh biso to sangi yango. Oh binu bozu yango na ngolo bozo sakana na yango. Tiba senga ki epa ntoma me. Ntoma eloko tozo luka yango. Pardon. Poto pesa merci epa nzambe. To tonga temple. Yoka. Ba moni kutu bisala dege bino monite. Ba eko mona te eloko ya mutuya. Oh bazo luka. Yango wana, o bango bazangi. Yo ozu yango sali efforni. Yo, lokolo ozu yango sali efforni. Lelo zomo na ndoto ozo benga na Satan, ozo na vision. Ozo sola na zam. Quel effort que tu as fait? Rien. Par grâce, par ngolo. Soko zalaka mutu mususu, bakote yo te yo moko ko batele loka mutu ya wana. Me batu bamoni yango eloko wampamba. Batu bamoni yango ezana ntina te. Yango nkola yeko yebisa binu mokoma lelo. Ezo loko ya mutuya, ezo loko ya valeur, ezana importance boko munene pona yo. Sans esprit saint, mutakoti kama bete. Okoka koma. Esprit saint de munta intercede kapona yo tangu yo bonde laka. Ya bongisi ma bonde la te kene ki ku gauche droite, ya bongisi pete nzaba bzo yango.
Molimo salele pesi au pouvoir. Les lozomo nozo benga da Satan. Akoko soute. Et là comment on obi na vie na yo, ozana makami bale faut retenir na vie na yo. Mokolo yo tiki mokili. Oye kondimela Yesu Christ. Ya lobi soki ondimi na monoko. Soko yamboli na monoko. Mpo ndimi na moteme ete Yesu Masi azamona na Nzambe. Ponkola asegu saki na bakufu. Ozibo moy. Po ezara bato musu bakanisa ke lokole eloko esale makate. Mystère moko monene esale maka. Bien sûr, na musuni. Moulayi na yo ko changer te. Soko zalaka na 1m20 kaka ndeko za 1m20. Soko zalaka mpembe kaka ndeko za na mpembe no wana besa eloko te. Soko zalaka na miso chocolat kaka ndenge ezali. Mobile non peut changer te, musala peut changer te. Ba faire non peut changer te. Mais yeba ke intérieurement muntu azalaka na kati wa tinda kona makamususu ako changer parce que milona mususu ebotami na kati ya nzoto na yo. Yango nkola lobaka soko ndimeli Yesu Christ okomi muntu asika. Makamba kalesala nini elungwe. Eli kolobete tango ndimeli Yesu Christ na kati na motema na yo nkona milona ekiti na kati na nzoto na yo milona na fo ebota mwana ya lobi soki mutandimeli Jésus Christ ayamure tazankolo na ye azu pouvoir akoma mwana ya Nzambe non na makila na mosonite non na tata na mosi na bobalite kasi po na Nzambe eli kolobete tango ndimeli Jésus Christ nkona moke kote na nzoto na yo eboti mwana wana nkomo na ye nouvelle vie ya sika vie ozalaki nango batata mwasi bazolandisa yanga ya bando esili vie ozalaki ya bango ba conspiration esili vie ozalaki nango bazolokanga na famille esili vie ozalaki nango nazana balie ya famille esili. Parce que comme une vie il y a une nouvelle vie. Mais c'est un cadeau. Mais pourquoi vous n'ingez en côté? Pourquoi vous vivez en côté? Nkola yemsi bandegolabini na ntongo ezalo kola ndege mutazalaka. Omoni ndege ezalaka. Oye na mboko mukandate, musalate. Vie ezana difficulté hein. Tango si moi mukanda, moi musale bandi okomi na moi voiture. Vie ezandege moko to échanger okomi na nouvelle vie, okomi na vie mususu. Vie ozakoli habité du kuna na esili, okomi na vie mususu. Textuellement petango muto tiki libanda, oyo yambi Jésus Christ, oyambi tazankolo na yo, okomi na nouvelle vie. Vie ezalaki yango bandoki bazolo kange ekei. Vie ozalaki yango ya malchance ekei. Vie ozalaki yango ya kolangwa ko ekei. Masi à lobby, c'est un cadeau, c'est un cadeau. Et un mystère, et un litatori, cadeau, on l'appelle cadeau, nouvelle vie, c'est un cadeau. Mais batu balingite, mutalingi kaka vio ya kaladenga zakoli ya bikedi. Via zako tambula na babar, via muibi. Yango mpase ye na kati na batu. Kola yebsaki bandeko na binu bo se comporter na siècle présenté ndenge siècle ezali non soki batiaka nsuki jaune awa chocolat awa otie bansala misu na bamanzaka yopo landi bango non nkolo Yesu Masi alobi soyez transformés bobongwana na makambo mususu. Ndenzambi akosepela. C'est le que Christ azolinga. Masia nantonga apesi exemple na bandeko na binu ya tongo bayaki na tongo awa ebisu bangobi. Omoni mbinzo ndenge ezalaka. Mbizo soka azana eloko na wana
Soki a bongwani, a kozala su mbizote, a kominan. Papillon, donc a bongwani. Ah, komba ango pe na bosa ni kola alo bakia. Donc masi a sengi bongo. Donc au bongwani, ko bongwana, au changer, au sasundengo zala kite, au komi mutu mususu, au komi na makambo susu. Molimu sa tala bita molimu santo na kati anzoto na muteza la kandingwana. Parce que bato musu bakanise ete soke za mutazana molimu santo pa la kisana bato pa tutuka. Mais non. Eza bongo te. Ko tutuka epekisa mite. Nzaba zo sala misala. Mais yangwene la kisaka te ke mutazana esprit saint. Soki mutazana esprit saint don yangolo. Don ya boboto, don ya bolingo Christ apesi na kati na yo, eye banaka na fruit na mbuma, les fruits de l'Esprit Saint. Ezalaka soki nef. Boyebi yango, ebani na nini? Bino amakamutu boyebakata, ebani na nini? Bon, fruit ya bino esika bino bo. Fruit de l'Esprit, bolingo. Esengo, kondima, komi pekisa, soko vaya biloko wana, tango lati musantu na kati ya nzoto na yo, il faut emondana. Il faut ebota na kati ya nzoto na yo parce que veut dire au changer, au se transformer, au zandengo zarakite. Ndenkolo ya kosepelate. Wana ata uzana mpasi kozalate. Ata bayini no baye nzamba kuimilie bango yango moni Jésus Christ ayebisaki bandeko na bino soki bana Israël bayoka kangai soki batambola kana maloba na ngai mbele na bunga nisi bayina bango noki penza à l'instant même et puis à l'objectif veut dire ko bulunga ne sezali humiliation a kuimilie na bango à l'instant soko zo tambola na maloba molimo santo ozo tambula na Jésus Christ ataba yemili Yesu masi akuimilie bango amen oyebi bezimte bazalaki imilie hein otosaka molimo te otambula na maroba na Nzambe te siko bayini na yo nkola akuimilie bango koma mpasi na yo ekosila koma esengo na yo ekoya ndenge nini ayebisaki Josué parce que l'église a liboso eza bango tango bozo bima abitala malobo eza na mukanda oyo nga na pesi yo balwa wana malobo eza na mukanda oyo méditer yango jour et nuit mpete entreprise na yo etambula malamu mposa la succès. Entreprise ezaka entreprendre iliko lobete likamunio soyo kosala ezalaka mosala ezalaka libala ezalaka commerce ezalaka likamunini soko zo tambula na maloba molimo santo ekozala succès ki na succès ekozala exploit soko tambula kana ngote loba nanu yango zo mona l'église mutasala 50 ans onga na moni conspiration penza et moyen zate mukamga na moni ba yango délivrance yango ba kosala ngo combien de fois qu'est-ce que signifie délivrance et kosala ma combien de fois wana bozo tuka Nzambe bozo tuura Jésus Christ et lingo le bete mpaso Jésus Christ aki komona na musina mukila seza pamba tala bande ko na bino o bazalaki batuki o bazalaki batu mabe o bazalaki batu akotuka Pierre tanga lati molimo santo atei bango bazalaki batu akotuka kochole asosolisi bango ndio so bavana ki babime tobo itentoma na bande ko bovandi to sala nini potobika parce que et toucher bango et toucher mitemo na bango et longoli mabe et liko lobete délivrance de salmi sur les champs. Si les hommes ont 30 ans en église, ils ont les gars de délivrance. Ils ont ma famille. Si les hommes ont une conspiration, il y a un problème parce que
mabe mazali bitokiseli ezali. Nkolo azosenga na moto nyonso kola. Muntu akokola ndenge nini? Tango zo méditer parole de Dieu. Tango zo tosa molimo santo. Tango za kotambola na yango ozo kola. Yango moni ata bantoma bakaboli. Alobi petit enfant. Alobi jeune gens. Et puis alobi père. Betene misato. Mais malobana peut être kokisama na moto. Il faut méditer parole de Dieu. Il faut tout ça malobande musante. Il faut saler na molimo. Ndoko koma na niveau wana. Ce que eza bongo te bandeko eza passe. Mabe obini bozo sala. Boza ko yokisa molimo santo na nkolo mawa. Yango akomi musika. Yango mpase ye na kati na bato. Yango moni difficulté ye. Yazanga na bitene misato. Tango yo zo sala mabe. Okoyok sa molimo santo mawa hein. Yo mona kate tango sali lisumu bano yo kasoni hein. Ozana bano koko lala de koshima tango zoko yaka na ntongo. Ato zo kosa bato pakula ambi. Mais conscience no ezo sala soni. Donc oyokisi molimo santo ankolo mawa. Or mulimu santo yende asaraka makamyo yende apambulaka awo yo yokise mawa nana kusunga yo me nzamba azalaka na ngolo azalaka na boboto akotiko na mo atan na bandoto na ba vision na makambo ozo sala mutu nyonso azamu ndimi na église tango zo sala mabe a part côté na mesa mo santo mulimu santo ko reprocher yo likamo zo sala za malabute akotiko lotan obongwana otale siko zokweya soko za toujours ko umela alors ako éteindre l'esprit saint n'éteignez pas l'esprit saint bozimbisa makamolimu te yango yokaka muta sali mabe na musuni akufi na molimu ozomona okufi na molimu na makambo yo sali na mabe ozo sali. Donc ozimbisi molimo yango alobi n'éteignez pas l'esprit saint. Tango yo ozo sala mabe ozo tuka ozo kwe na masumo mais obomi molimo santo obomi mu lokola mwindo obomi yango te akotika otan ti azo zela ya misatu tango zako yokate alongoli yango ote l'esprit nkola yebisi bandeko na bini na ntongo amenasaki église à Efese. Église Efese bazalaki menacé habitala nazano na likambo moko ete otiki bolingo na liboso kanise sike linyo kanise sike ko yo balola motema soko ko balola te na ko komela yo na ko boto la mwinda na yo ne sike ezali mais a menace azo menacer bango aboto la molimo santo alongolo yango parce que bolingo nzambe sili respect sili boto se sili komikili se sili kotika masumbe zatabi na ko menacer na kolongola yango esi bino tanga def bino mona ka ndenge bino tanga na fesi ndenge pe mundi bazalaka. Alors soko yokite alongoli yango hein po ba musuba kanisegeta alongola ka molimo santo alongoli yango. Alors esprit de garme yelio ndenge salama ki pas Saoul esprit de garment motombo ki mutiolo mutuki le rwana vine ko sila ndenge nini ya lobi soki mundimi azali azo sala lisumu soki ezali lisumu na kufa te soki abondeli nzambe akoyoka ye mais soki azo sala likumu na fufa lisumu na kufa ça sert à rien ko bondela ye
elingi koloba te parce que moto aza parfait aza te moto nyonso akweyaka moto nyonso azanga na lisumu soki oleli nzambe akolimbisa yo me lisumu na kufa wana eza na kolimbisa te sokotuka molimo santo sokotiola balongela biso kuna matia balingela biso na baeglise na bango wana balongela biso kuna kokambi ana alongela biso kuna makambo ane euta wapi Jésus Christ na mokili ya se azalaki conduit l'Esprit Saint tout asalaki molimo santo ekambaki ezala koteya ezala ba miracle ezala ba mystère ezala makambo ndenge na ndenge Esprit Saint nde lataki ye mais ba pharisien balobaki nini babi yo zangu ya Belzebul wana zosala na Belzebul c'est Satan en personne babi Satan wana zosala na katiro c'est Satan kola yebisi bango ya bibinu bo commettre un péché éternel. Un péché éternel. Pourquoi? Batioli œuvre en Zambé, batuki yango. Batuki Yesu Christo. Batuki misala nyoso, parce que bande la kutuka c'est là. Batuki misala nyoso Jésus Christ a sala babia zo sala ngona nguya Belzebul. Mais exactement dès que vous sala lelo, soko tali sumo ya kutuka. Tout le monde a koyi nango. Tande batozo tuka église. Tande batozo tuka organisation église. Tande batozo tuka basali ya Nzambe. Tande batozo tuka mateya. Tala ba groupe zo sala mana ba communiquer. Alors, pour commettre un péché éternel. Masumu nyose memaka mutu na kufa, mais oya kotuka e memaka mutu rapidement na kokufa. Okokufa na molimo, okufi na mosuni. Éternellement po okufi mokolo yo kolala mpongi, okomona mboka Nzambe te. Or, kondimela Jésus-Christ, molimo santo bini bozui, bite na ngwe ezali nini? E conduire bini na solo nyonso. Et laksa binu nzela. Et pe sabinu force bolité. Et te mokolo kolala mpongi, omona mboka na Nzambe. Soko komi mboka na Nzambe te, litoma na ngwe ezali. Yango, muntazamo na mukia wazate, pose akoli. Muntuna muta tala ndenge ya azali. Tala ndenge yo tambolaka. Tala ndenge yo zaleli. Est-ce que bakogi pe ko tato la ke yo zan espèce. Transformation. Ezali? Les 120 Galiléens. O mulimu sant azalaki 120. O mulimu sant kitaki na kati na bango. Nkola lobi. Ezalaki lokola un vent. Donc lokola ba mu pepu ya makase sala ba ndenge sala ba tsunami. E kiteli bango. Oyebe lokona soke kiti na nzoto na yo e sala coopération mokote. Yo talakaka mu pepa makase soke mu pepa makase ndenge sala ba tsunami wana bomona ba mu pepe na ba mai. Okuti bandaki zokoye. Ba mitu kezokeni. Makamba beza kolongwa. Oh, ezabongo te. Mais mu pepe na soke kiti na kati na nzoto na yo. Ezo kombola nzoto na yo. O mobale abutu apoti mbangu. O maladi apoti mbangu. O mancha apoti mbangu. O quelque soit apoti donc. E sokoli yo. O kindumba o koyiba. E sokoli pekei. C'est ça le nango. Bandeko. Ce que Esprit Saint zate okosala rien. Ya lobi soki ya ye aza mulimu ya solo. Ako rappeler binu makambo ya salaki. Obi même bantoma bazalaki na Jésus Christ. Makambo nyonso nkola yebisaki bango. Ba yebeki yango lisute. Malgré yebisaki bango na koseka rien. Kutu yo monite. Pierre Kutu a eu déjà 7 bazongi sumu sala qu'on est entreprise de ya koloba azongi si bango. Kilo fasa kumbi ba chakos azongi mboka abi eseli pona biso. Babosani makambo nyonso nkolo asala me nkolo lobete tang mulimu santo akoya ako rappeler binu nyonso ako tambola binu na solo nyonso mulimu santo akomikumisa te akokumisa Jésus Christ akozamba lobe pa na Kristo yango yokaka nkolo Yesu masia na kati na nguya ya mulimu santo donc masia zwaka makambo apese na mulimu apoti na kati na yo soki mboka wana bazo tuka molimo bazo tiola bazana mabe
Est-ce que Yesu aza na kati na bango? Sarde. Église. Baka bandimile kwa bino. Parce que ça mazalaka na ngolo. Nkola yeko tindela bino message. Tala bino. Na mabe bozo sala. Bo kimisi Molimo Santo. Bino bozo kanisa boza batwa bomoyi. Bosi akufa. Ebele baza bazo tama na lui basi akufa. Na mabe yo zo sala na kotuko zo tuko zo okufa kala. Ese courage akobondo rezalaki na ngwe ezalaka susu. Mubango nzabo ezalaki na ngwe ezana ngwe susu. Akomi na manfu abinga na za manfu. Musazo beta ntola binga na za manfu ngamu tunazo pesa lo awa. Oh! T'as l'esprit d'égarement mutu apengwi azipi sami. Ake à côté. Yango nkola yebisi binu bandeko. Kola apese binu Molimo Santo na ngolo. Pour epesa binu valeur. Lobi biloko mususu fezo a valeur hein. Yo kasi ataba or wana zomona or lelo. Pe koma or balal tango. Mais musale salami fezo a valeur. Molimo Santo yoko pesa binu valeur. Ba musu bazawa batanga na bangote. Mais azoteya. Molimo Santo pesa valeur. Musu sazawa na vina kwa ki abota te. Mais le là dans la 5 ans, on peut pas les mesinga hein. Molimo Santo pesa valeur. Musu saza famille batia ki akoko bon la te akoko sa de l'autre côté. Le lope abala za na vatira zo tambola Molimo Santo. Molimo Santo na yo pesa yangu isika nini. Olobi na ye nini. Matondi nini opese pa Molimo Santo. Yango ayego ebisa bino. Tout le monde a l'attaque à Molimo Santo soko tamboli na ngo bandeko succès ko salema. C'est pourquoi ya poni yo pete mukili ba yebete nzamba azalaka. Amen ngomba. Tango tosiye o tamboli na ye mystère a Seigneur salema. Mukili soko ba gotuno oh. Mais mutu akomi ndenge boye akomi boye ndenge nini po komo na Yesu Masia ekumisaka. Ekumisama yango alobi vous êtes sans maison. Yo zanda kuna ye. Temple nzoto na yo eza temple ya Molimo Santo. C'est pas ça l'église, c'est toi l'église. Oui, eza mille. Mais yonde temple ya Molimo Santo. Makambo yo sala eza makambo temple ya Molimo Santo. Oyebi Molimo Santo soki kote na nzoto na mutu. Et que bando personnel ba dégouya ba bisika muso za kokota liboso e komi kilo ozo komi le kula lokwa ko sans a dégoût ozako kene na bar soko koti kuno zo sentir tete awanga na moni e bongi pona ngate ozo kene ko yiba non yibonga sute bilo kwa bisika ne bongi supona ngate parce que on s'est transformé on s'est métamorphosé. Vous avez vu métamorphose, hein? Bon, banda yo yamba Molimo Santo. Meta kaka ndenge ba yeba ki okosimba mobali obeti boy titi. Tindongo ya oyamba Yesu, oyoka kama loba na Nzambe, ti lelo okobeta mobali abato boy titi. Siko loba nano. Siko ese Molimo Santo ya nzoto na yo. Yago kuto yo mone kuto nkola zako yebisa me pardon me babi me oyebi nkombo na Masia Yesu Molimo Santo ezako tuka mapona bandimo mususu ezako tiola mapona bato mususu or ya lobi tango lati Molimo Santo o se transformer mibali o bandimela te tango ba moni ndongo okoti ata bazala ki motema makasa gondimela bako sa nini aye l'église donc ezana ndeko moko amosi na moni yawa na ibitisa ake ya mosi boy mobali na vanda des années alinga kutu makambe église te mais tanga ye l'église ayoki maloba Molimo Santo amoni ndenge mosi akomi na kati ndako mokomuso abi madame tokeni yepe wana tamburi ayeko vanda na kiti mabeto pe malamu yoka nazalaka na Allemagne. Papa moka ane muta mokili. Mais, moi si na yiko ndimela. Oh. Amuna, ya sako ya kasuga yena vatira, tiki moi si na porte pour akadi, ce sont des sectes, zambe wana. Avant de moi si atala, moi ça s'est transformé.
mwasi abongwami Molimo Santo epetoli akomi na bamakamoko muntu avandaki aservaka mobali te amona soki aye alongole sapata alongole chaussette abime non onga na mona eza makambo mosusu makambo euti wa tokende esika tosambelaka lelo aye andimeli akoma mpe mosali ya nzambe na kati ya eglise mabe to mpe malamu awe ezali rien yana ntena nango te ye kuta alambelaka mobali te ye ka bakongele oyo batia wana hivyo ya kongele ya ka wana kuna kadezo kuna na frigo kuna batili kuna kaka alamba kate. Mes chers frères et sœurs en Christ, qu'on a abondé mutu nyonso batela don aux yeux angona ngolo batela Molimo Santo Yesu Christ asungi soki atali modèle ndeko saleli akopesote mais apesio yango Nzambe atali na mokili amoni eloko atali na baido akiti sililoba papa ngongo se keiti kanano pona nini parce que epeso valeur esunga yo batele yango na kotambola malamu éviter mabi tambola na Molimo Santo ya lobi maloba ya Molimo Santo ata eyokisi yo mpasi to sasalela yango bozolanda yango ata eyokisi yo mpasi ata etouche motema na yo to sa ndenge ba père bazalaka na nsiona soki maloba Molimo Santo epemi ata na iner bakobeta ngonga ngbarang ato ozalaki na okenda lola ya kozonga yoka maloba Molimo Santo yango mona église ekoli soki batambolaka na molimo oyo na modèle babizalo bini bozana ngo jamais église kokoma na potete lelo eza fête monene pona yo mu Kristo fête monene mboka na Nzambe ne loko ya mutuya oyo ozwi ça fait moins d'années 4000 ans boy Molimo Santo yakasura ba fe na mokilité mais lelo asopi yango na motonios mundi bokosa na ndako na yo ozosura na Nzambe ozana kikoso ozotamula na ye mabe eza liboso Nzambe alakisi yo mais Nzambe wana yo lobi ne nini eloko nini yo kozongisa epai na ye yago moni bani Israel tang bazotosa Nzambe bazotamula na Molimo Santo bandeko ata ekolo moko elonga bango te bakomaki kolonga bango tang bazotoka Nzambe parce que Nzambe aza na kati na bango te mais tango bazalaki na ye bandeko bakobunda bitumba boye jamais mutu akolonga bango yango nkola alobi soki Nzambe aza ponda biso nana kotelemela biso personne ondoki o magicien o ngana moni kuna balien ya famille bandeko botika ba histoire wana eza ancienne vie nkola alobi c'est un cadeau nouvelle vie c'est un cadeau et un mystère vivre une nouvelle vie parce que vous vivre yango te yango moni difficulté ezomela muntu azalaki amipesi yakomoni na matonge kuna jipa musuki abeti oyo nani oyo papa yango ezaboni alors mutu nyonso mibongama yango nkola ayebisi bino yalinga sala na kati na yo likolo na nse bakomona ete Nzambe azali ndenge aponaki bana Israël aponi pe yo akiti na kati na yo akiriso Molimo Santo tout le monde défendre Molimo Santo tout ça Molimo Santo atoko yoki mo organisation eza na église mais bandeko tala bato baya kato kuna c'est difficile yo ka bango bazo finga église mais be scandale za kuna soki salmia muto bozala te kuna eza nsuka be scandale mokuto bazo supporter bino biso toza 100% wa mais awa surtout ba umbo na Nzambe to finga mato tiola mana niveau moko okoko ndima te mais bozo commettre un péché éternel Nzambe apesa ka mutu eloko mabete eloko Nzambe abulisi yozo tuka yango eloko Nzambe aponi yozo tiola yango et c'est une église pour mutaza na mokambi basala ka vote
Fiko fion tata maleki yo yaka kuna pase yo batu balingi yo kele batu. Nzamba za basali saka nzambe te. Nzamba za souverain. Yako pono muto ya lingi. Yekutu alobi akopona bilema po ayo kisabatu mayele so soni. Muto yo zo tiolo kuno zo mone mpampa makaka yo wana Yesu akopona ye apese mayele apetoli ye pe bato mayele ba yebe tenzambe azali. C'est ça. Bakala kila musino ngara moni esengila kezala ngara moni esengila kezala yi. Esengila kezala ye pona yo. Me pona nzambe te. Nzamba za souverain. Ya ko salo ya lingi. Yango tosa maloba molimo santo. O nyo sizo kubima. O eza ko teyama. Ya loba kapuna kimia. Yesu masi aloba kapuna na kimia. Akoko pamela. Akoko bondesa. Yaza souverain mikitisa. Bande molimo santo asala ba makambo susu okoko ndimangote. Alinga pambola yo. Akoyelo ba makambo ko moni lokole loko moko apamba poke. Non. Jésus Christ mwana na nzambe. Lokola l'attaque Esprit Saint. Amitanga ki lokwa nzambe te. Bible écoute le lobby, il était au milieu. Mais Jésus-Christ était au milieu na bango. Azali écoute likolo te, ba mona ke no yeba tile kita monene kuna ye mokambi. Non. Yo monite Jésus-Christ ba ye koluka po ba kanga ye. Judas alobi ni nabitala. Otala ka muntu ngana ko pesa mpwempwe. Ye wana parce que soko otali ye okondima te de ya za mokambi. Ozomone ka azalo kola batu nyonso. Lelo et l'autre numéro 1, on zamba pesa musoga lati muli musanto komikirisa. Simplicité. Yango boni alobaki abi na basi nyoso babota na bali nyoso babota mi na mwasi. Muntu aza le plus grand, c'est Jean-Baptiste. Jean-Baptiste aleki na ba Abraham tout le monde. Pourquoi? Komikirisa a présenté Jésus-Christ. Ba yekole azalaki na bango ayagisi bango abitala. Tala mwana na mpate balandi ye. Jésus-Christ azo batisa batu nyonso yo. O Jean-Baptiste asalaki succès. Ba ke kuna et pas Jésus-Christ. Ba yekolo ba kombozi mise babi o. Mais yo vandia muntu yo barisaki awo. Mais batu yo ba ke kuna batiki yo mogo. Jean-Baptiste abi non. Yefa sana ngafuna kita, yefa mata. Yefa accroître, yefa sana population. Tala komi kitisa, est-ce que tala lelo l'église? Est-ce que l'église komi kitisa ça? Rien. Awa tata azalakate, mama azalakate, mwana azalakate, mukula azalakate. Ba trouble ba bitumba makamode na modèle. Quel bato ya molimo? Molimo sante laksa muto aza tata, muto aza yaya, muto aza mama, muto aza mundimi. C'est ça l'esprit. Et puis il y a l'objet mutu nyonso amikirisa nzamba salaka nini atombola kaye ata molimo sante gangeli yo ata etombokeli yo timia lobi kuna nzambe ya kotombola yo. Bonne fête de Montignon, Mounio ça peut sa courage na Montignon, masé à l'accès arc-en-ciel. Molimo sante zongi na Montignon, tambola na yango. Batela yango. Éviter mabe. Zala transformer na kate na crise. Kola na kate na molimo. Muntu akola kandege nini. Na ko méditer parole de Dieu. Bosuka kana mo verset baso te ya wate. Obondo le boko simbi Bible yo moko. Obando obonde la. Obando tala makomi. Oza na contact na nzambe na ko bonde la. Molimo sante purifier petola yo. Bokola. Molimo sante kola kana moto. Ndenge yo kola ka. Kolobango pe lekebile. Merci nkona pambula mo. Bonne fête à Montignon. Montignon fongola motema na yo sale lankolo. Mi pese pa ina ye. Bobo tuna komo na ye. Tofukami. Santu. Zambeta tata mozina ngoya nyonso yo zalaki ozali seko na seko. Santo. Zambeta tata mozina ngoya nyonso yo zalaki ozali seko na seko. Santo. Zambeta tata mozina ngoya nyonso yo zalaki ozali seko na seko. Eh Yahweh, kolona biso
Comme on a déjà un kembo mingi kat na mokili mobimba. O tipe kembo na yo likona lola. O sandu na minoko na bana mikepe na bango bakununga. O bongisi esika makasi liboso na bateme na yo mpona kokanga monoko na mobukanisi. E komona nga likolo o ezali mosana misapi na yo. Sanza pe mionto na likolo oyo bongisaki. Moto ajeni ni to kanisa ye. Pe mwana moto ni to taila ye. Ata bongo tie na se na nzai bobele moke. Ulete kembo pe lokum. Upesi bo konjil kona misema boko na yo. Utibiloko nyonso na sena makolo na ye. Bapate nyonso pe ngombe. Beni amana jamba. Ndeke likolo pe mbisi na mai. Weko leka na tere na mai. Ya we nkolo na biso. Nkombo na ye shere na kembo mingi kati na mokili mobimba. Santo. Yawe mozilanga nyonso yo zala kozali seko na seko. Santo. Yawe mozilanga nyonso yo zala kozali seko na seko. Santo. Zambe tata mozilanga nyonso zala kozali seko na seko. Docteur. Alléluia. Yes. Yawe tata, Yawe na bibele, bozalisi likolo pe na se, kombo na ye kumisama, kombo na yo esanjolama. Tata na bomo itozongisi matwende pa na yo na kombo na kolo na biso mwana ki na Yesu Masia. Yesu. Obateli balinga mina yo, obateli bana na yo, kobande bandeli ya matea, kino suka na mpema. Amen. Yawe yamba masanjolia mokoma lelo. Amen. Molimo mosanto to beteli yo maboko. Yes. Molimo mosanto to netoli yo. To pesi yo merci na mokoma lelo. Amen. Na osi kosala na kati ya biso. Yes. Merci mokonzi na nkembo. Kolo. Yawe na bomo pambola baombu na yo. Yes. Basala otomo mokoma lelo. Amen. Babimisi mwana na Nzambe. Amen. O babimisi pema. Yes. Yesu zongisa yango kati na bango. Zongisa Yesu. Molimo mosanto pambola mospe na yo. Amen. D'évangéliste na yo. Kolo. Pambola prophète na yo. Yes. Na oyo so babimisi mwana na Nzambe. Amen. Ba oyo nyonso bayoki. Amen. Mokombo lelo. Yes. Basi ayeba monisa ngo na misala. Kolo. Eloko tosenge na molimo mosanto. Yes. Mokolo lelo. Yes. Milona oyo lona te. Kolo. Milona nyonso mabe ya Satana. Yes. Yesu longola yango. Kolo. Lona miluma ya molimo. Amen. Ba fruit esprit. Amen. Elona makati na moko na moko. Amen. Selon Galates 5:22. Yesu elona na moko na moko. Mokolo lelo to yabi yango. Peto ndimi yango. Yesu. Topesi nyonso na kati na boku na yo. Amen. Resi ya lianga ni yo do kamba biso. Koluneza na biso libela kino mwana seko. Amen. Alléluia. Kristo mokonzi moza seliko na se komo de kumisa pesa ndolama. Tozo si matoi na mboka no tata na lokuma mwana Yesu Masi. Kata bolingono monene ndengo batre klibote no mwana nza. Na toli monene na ntina molimo mo santo ye kata ba mo kolele kango na bango mwana nza. Yeto akotosa ngo tamula na maloba molimo santo kona nguya. Yoko leka na kosala katne mwana nza. Okobundela kina bituma nyose ko yela bango kona nguya. Yango pambole za la moteza la prophète no mwana nza. Ezala docteur no zongi matoni kona nguya. Bandi nyose malobo ba yoku mo kolele mwana nza. Bavana sa wakati mitema na bango misala kwa kumona mwana nda yete emo singmuri mo santa sunga moko na mwana nda yazala bazala banda kubisika ndika na ngona nguya o visite bango na nzela molimo mo santa mwana nda yezo bo kontakta bango te misala kwa kumona na mwana nda na tikino so katuma boko na yo kimya bolingo ne batela libota na yo lelo bikino waseko boboto na komona Yesu bana jambe eske sengo sali. Est-ce que ça va salir? Donc est-ce que ça salit? Betela na Yesu maboko esike zali yo. Bana Nzambe bouti koyoka toli na biso moko lelo. Toli ezala kibongo na mokanda ya Esaïe chapitre 59 verset kotanga ezala kibongo 19. Tona lingala Isaya 59 molonga kotanga ezala kibongo 19 yango etanga makiboye bongo bakotosa nkombo na Yawe longwa na elimwelo na ntango pe nkembo na ye longwa na ebimelo na moi njambi akoya lokola etima ezali kochola makasi oyo mpema na Yawe ezali kopusa yango. Amen. Amen libota. Moko na moko asiliko yoka ezana mesa mo santu ezana ntina pa prophète ezana matondi
o docteur asili kozongisa maloba wana tikete moko na moko misana kwa komonana nantine tenkolo apambola moto nyonso boyoki yango lelo ezali feti monene ya ye molimo mosantu lokola ye lisusu kati na moko wete bayike bakimisaki ye na etamboli na moko na masumu na makambo ndenge na ndenge kasi na ngolo na tata ye lisusu kozongisa ye kati na yo akovanda kati na yo akosunga na makambo nyonso pe apesa yo kimia kokisela bamposa na yo nyonso boyoki yango mayika ko baksezali te tozande na communiquer amen bandeko ezali koyebisa mana lingoma mobimba ete kobanda lelo système ya compte bancaire ekosalema lisusu te moto nyonso akopesa lisungi na ye mpona kosunga misala na nkolo na lolenge ya liboso avant covid dime na lidusu na yango loyer na kaye pe resi ekopesama na moto nyonso ofrande lokola momesano na mokolo ya saba pe na vendredi ndenge ezalaka mpona kosunga misala na paroisse moto nyonso atosa yango pe boyoki bino moko numero ya compte eza lisusu te ete moto nyonso aza na lisungi na ye kopesa lisusu na compte te koyeba kopesa yango esika wapi esengami boyoki dime na lidusu na yango loyer na baresponsable po modification euti kosalama na lolenge boye na ntina na bato bazali kosimba libula to na patrimoine en entendant Yesu Masia na ngoya molimo mosanto nde aponi bato mibale ezali bongo disciple Jacques Kalala pe disciple Masamba ete pour le moment bango bakoka kosalaka na patrimoine kosimbaka lisungi ya nkolo ba loyer ba cotation ndenge na ndenge ya paroisse ekolekaka epai na bango boyebi kopesa ngo esika mosusu soki moke te eza na numero ya compte kotia lisusu mbongo te tango te na compte wana etali yo nde moto nyonso kokutana na bakambi oyo baresponsable dise Masamba ye wana azali wana telema bandeko bamona yo ye wana disciple Jacques Kalala disciple Jacques belema bandeko bamona yo bangwande pour le moment basimbi libula ya paroisse to ya coordination nantine te lisungi nyonso ebana koleka na nzela na bango ya loyer makambo ndenge na ndenge ekopesa makapai na bango ebi kopesa mana moto mosusu ki mokete disciple Jacques le kabandeko bamona yo disciple Jacques ye wana bangona dise Masamba nde pour le moment nyonso bokopesa epai na bango kobanda kaka lelo o nyonso aza nango kopesa na bango na ntina na loyer dimbo yebi na lidusu offrande oyebi ezaka na ndako na Nzambe bakotation ndenge na ndenge boyebi esika ni botikaka yango pe modification esalami programme ya semaine de lundi comme vendredi culte ezali toujours de 5h à 6h ndenge esalamaka na ntongo nyonso toujours na page Facebook ya EGCV Bima Belgique 1h du temps de 5h à 6h de lundi jusqu'à vendredi amen libota pe mardi formation ya ba maman ezali pe chantier et bandosala chaque mardi lokola momesano ndengi kala ezalaki pe mercredi na ngonga 18h culte ezali donc ba programme nyonso oya 18h bana koleka na nzela lune na ba conférence ezali susu soki moke te nyonso esili moto nyonso koya na paroisse ba programme nyonso ezali koleka na nzela na paroisse mercredi pela moko na ngonga 18h culte ezali de 18h à 20h jeudi ezali permanence bao nyonso bazana ba problème bali kokutana bakambi kozwa rendez-vous jeudi kwa ndako na Nzambe permanence bando sala mabangu na Nzambe bando zalantina na koyamba moto nyonso bali kokutana bakambi pe vendredi na ngonga 18h culte ezali o nyonso boyoki na ligne ezali sulte culte kozala ndenge lekaki vendredi awa
direct kaka na ndako na Nzambe na ligne moto moko lisusu na ngonga 18h ozali kozela ozala connecté ezali lisusu soki moke te kuyaka na ndako na Nzambe de 18h à 20h pe samedi répéter bayembi ezongi na ngonga 17h mokambi azala opesa bino programme pe à partir ya le 13 juin église ezongi lokola Momesano à partir à le 13 juin. Donc, culte dimanche, et kozonga ndenge zalaki culte moko. Ikobana na 10h, sukana 14h. Moto nyonso koyana ndako na Nzambe. Pambate, tuyebiete après le 9, kaisala azuki ba mesure na tinete ndako na Nzambe et kwa kozonga plus de 200 personnes ningi mabongisi ezali me kubanda à partir à le 9. Donc le 13 moto nyonso kuya soyez oza bienvenue na ndako na Nzambe kozela kato vai na ndako lobi ana okendele sute sito message na ligne te yaka na ndako na Nzambe pona bandeko musupe baza musika pambate bandeko mi bazokota na Afrique bisika ndenge na ndenge tawo mususu direct bano zalaka na ntina ko pesa mateya na ilendi se na ntina na bango banotela bango mais ko zala pe système mususu poete bango pa kota kan direct mais culte bano zala culte normal ndenge esalamaka ezate ndenge to sala lelo to katite ko zala normal ba cérémonie nyonso ko sala kaka na lera mateya nde connexion ko zala na ntina te bande ko na ba bénéficier kaka na mateya na ilendi se. Amen. Mais moto nyonso yaka na ndako na Nzambe makambo nyonso ezongi lokola momesano. Oyoki yango? Donc lokola nyonso ezongi numéro pa compte ezate tango na ndako na Nzambe ba drano nyonso opesi sika nyonso oyebi. Donc moto nyonso mibeta te bandeko bazate bo pesa bango programme wana est à partir le 13 juin makambo nyonso ezongi normal. Ko yeso bandeko nyonso le 18h ba programme de 18h les ali sous-te que au vani nanda kozo zela 18h ozo benga me connexion la ni boko te ezali susute kuyana ndako na Nzambe makambo nyonso ndako na Nzambe ba formation makambo ni ba répéter ba yembi ezongi ba formation ba discipline nyonso ekobongisa maya ba sakoli